na bosa na kate natali quelle émotion nazali kolenga libanda nyonso bazali ba musu ba bringa il faut to benga ba choral bazotala ba programme ngai na yako ibake papa azali société bango tout bafukama tout autour ya nzoto papa mfuma mpanta ko koleka ndenge mosusu te il fallait le kaka ndenge en bon moment scientifique ezali natali bango natali ndenge natiaki ndenge azalaki na bibon awa il faut na sala Saint Thomas moni papa mfuma longo atelemi donc na mbeto peza bimbuta muntu telema ozwa sakna bongsa biloko okene ozwa formo na lemba okene ko ambome mama ntoto mama ndeko nanga kanisa nano pona simba nzoto mama mfuma longo tozo kende to komi na mbanza ngungu tokota nkamba kasi ndenge tolobaki on ebandeli azali moto moko azali na ba facette mwa mingi tango yo tokoyi na kolanda facette na yo azali thanatologue ndenge ye moko alobaki yango awa donc bato yo bakosimbaka na nzoto ya bawei akotaki na mosala yango na nzela ya monganga kasi soki tokokende d'emblée kotuna ye papa na domaine médical on se retrouvaki na domaine wana lolenge kani parce que osali pe na Lingomba na domaine médical et puis na divers centres na katikati ya Lingomba vous vous êtes retrouvé là comment? Merci beaucoup. D'abord na kati ya Lingomba to parce que la classe na sali effectivement et la classe etali makambo ki munganga yango nde na sali tango na silisaki na kala zaki soki bosilisi o continue OK na ISTEM osilisi obandi kosala nyonso babandi kosisa na faculté de médecine na ISTEM na ba IM soki bosilisi l'état azali kozwa bino mbala moko bozali obligé bosala 2 ans ya civique donc 2 ans ya kosala na hôpital ya munene simanango so lingo sala ailleurs okoki kokende. C'est de cette façon après avoir terminé dans l'ensemble alibati na na mama yemo nga na lingaki mingi na kota na niveau ya soins intensifs na lingaka mingi réanimation mais à la grande surprise ta on a na mama yemo ta na na mama yemo à partir de la direction ba bisinga bino médecine légale et sengi bino médecine légale et sengi ba jeune o basilisi sikaba kende kuna condition liboso ba pesi kozala marié kozala jusqu'à 25 ans mukolo mingi te abi totuni médecine légale nini yango parce que médecine légale à l'époque totali bon 80 ans idée ezate abi okuna basala ka autopsie autopsie za nini o ba pasala bibembe nazonzela nga c'est pas possible allez na mukuse tokei tanto komi kuna baptême nanga liboso c'était une jeune fille azaka na 6e des humanités bakoti maki pour ba préparer examen d'état azaki na école moko ya basango akamwa na bandana jeune fille na 18 ans alaka kitoko makasi pembe makasi akei kuna nzoka azaki pe na copain na ye bref azwaka zemi tanga longoli zemi azwi zemi alongoli yango balongoli ezemi azongi na maki azalaki akela la tongo etani akufi kokufa ya akufi allez à partir ya place babandai kolala na maki simanango ba ko intéresser l'état kano mwana moko ya classe akufeli biso awa albatu batombo ki balu baser ba sacrifier pona bazwa ebele na mukuse ba ko senga autopsie et qui na service ya médecine légale à l'époque dirigé par le docteur Nzuzi Ntula Honoré wana mama yem P24 ngana za déjà membre kuna mais fona lobake tamba tina inga kuna na keneki ne pas papa kabi papa ngai papa d'angenda oui parce que l'époque soto lobi papa yali papa d'angenda papa kuluto azalaki papa mfumamanda azalaki mais curieusement majoritaire ya bakimangi so bano kende toujours vers papa mfumalongo donc papa d'angenda kuntima na bise papa menga na silisi
batininga na mama yemo kuna posa na ngeza lina kota na soins intensifs to na chirurgie dans la salle d'opération mais kuna batininga na médecine légale na tuni médecine légale on kuna basala ka autopsie etala kama kama bibembe margi makama susu papa talinga abi non makama bembe kate kuna pe makama justice ezalaka mais tata na nga tindio kuna ayebitina na tuniye papa na tininga kuna ayebitina bo papa na yo vraiment papa amoni place musuta otina pena ba place na place bakina ko paso la bibembe atuninga bi ti a peur abi non mais papa muntu akufa bakino paso le susu abi non akamata siminga na mapeka tanga siminga na mapeka atinga elemba abi n'aie pas peur allez-y tana comme la médecine légale ko la liboso na bien ma jeune fille wana bayena ye tamba yena ye ko kufa kama se fongama allez mokolo autopsie babengi batiena likolo wana longola bilamba nyonso autopsie ndeko nanga incision wana to ba etela ba incision ebele to tizaki ko banana awa to benga ka symphyse matonnière o pasoli banda awa ti na se ndenge na lati costume na ngaboye allez bakozwa bandu bafongoli bazwi zwa bisturi ali baba nako papa yo muke pona ko longola misuni na bakot na mikuwa sima nango baluki za ba pince ali babuki buki bazona comment on atala mwana mwasi mwana mwasi mwa kitoko mise fongana ba me okange mise zo fongama kaka ba me okange mise zo fongama to telemi abina on vous devrez assister OK donc kuna à l'époque mutazaki déjà avancé na ba étude wana monsieur Kabongo Boa après na kokutana na muninga moko lema bazali vivant na telemi dans to telemi wana zala qui un groupe au nombre de 5 parce que kuna ba no limité bat ba kene mingité à partir de wana le tamba bandi donc na moni on dirait azoloba bozo bomanga na me ko supporter na kangimisu bazo pasola kaka na kokite na kangimisu penza tina se babaniko papa abaniko diviser poso na misuni e kangama ale na mikuwa donc mikuwa etikala poso na musuni bazali ko longolango na kangimisu ale bazu babaniko buka na bosa na kate autopsie seli na komi na ndako na me ko lala pongeza te na lambi café na meli café butu mobimba pongeza te tongo etani 6h du matin na piqué na mon koto na ke kuta na papa c'est comme si papa yeba ki tongo la moki mon fils qu'est-ce qu'il a dit papa tala makama na ko mona bi non tata na ebisa ki ko tata na ngai bi pokati aki kuna et place on a tout la gabi papa tata na peta moni place musote papa na mawa nyonso na maya miso zo diemela amoni place musote papa kaka place on a peta ko pasa gabi allez mais pas peur na mukose à la grande surprise na ba étude wana mutako distinguer penza izala kingai ta on a distingué ba ko tindanga responsable numéro 1 ya morgue na kala ko zo ebembe na otie bagwa tuna yote ko sala combien de jours yo mo kaka bago tuna yote nombre de jours ko sala akolata ndenge nini bago d'abord mboma ezalakite mboma ezalaki biloko ya bato bazali bazana mbongo ebele makambo mboma na cité yebana kate ebana faut zo misisa paipai to bankasa paipai otuti yango omeko tena kati nzoto moto aparo wana eyebana kinini mungwa okamati mungwa opakola bia mutako beba te aparo wana tumbaku na batumbaku wana aparo na ezalaki ino kotiana zolo kotiana ma kotiana misu nyoso na suka nango tina balotoko donc ezalaki facilité abia basonzela amboma bokoko ezalaki ndengwana na ya tangwana nazo ba 1980 après on sala 10 jours 20 jours on sala 3 jours 2 jours kufuta ezate na morgue bien après bakoloba ke non muto akosokola akotuno senga yo kaze moko kaze mibale cela dépend ya imera kozala nango akosokola ibembe donc en quelque sorte morgue ezaki service ndenge ezali lelo te à partir ba étude wana
il fallait ce qu'on comme ça en service pendant que tanga pia ko koba équipe ya projet sida tango yé on a faire partie à l'institut institut de médecine tropicale il y a forces armées des États-Unis il fallait que kobisa makamba ba autopsie na kati wana bana autopsie pédiatrique pour autopsie ba mikolo donc tanga makasi côté kuna donc ba professeur Bele Bayaka donc awa ezalaki moto azalaki représentant awa makambo etali projet sida yaki docteur Ngalia hein Ngalia à l'époque n'est plus biso na côté na biso yaki afip babane ko benga zalaki na docteur Nelson donc na lani mingi kotanga en dehors ya la médecine oyo ezali ke médecine humaine naye landa mingi kotanga ya oyo etali na spécialité ya makambo etali bibembe likambo nyonso ezalaka initiation omoni lelo basimbisi lobi lobi ndenge nini nako distinguer c'est vrai que frus wana papa dange na longola kanga yango ti na bandi ko travailler donc okomona na kati na ba autopsie omoni nalobaka peut-être à la prédestination pas peut-être probablement parce que l'unique service est à la service à médecine légale le bibé nyonso pour na morgue à l'état il faut quitter na mama yemo donc ba autopsie ezalaki ebele ezalaki lokola na campus te parce que na l'universitaire morgue ezalaki kuna ba ko sala par année 3 ou 4 voire même 2 cas d'autopsie pam de manière que ba autopsie ba nos ala mingi côté na biso donc beaucoup se retrouver par mois na plus de 100 autopsies 150 par jour 2 3 4 5 cela dépend ndenge bozali ko yambela bango donc ezalaki déjà donc la médecine c'est une science en même temps un art donc c'est le plan science tant bozali ko yekola en même temps bazali ko ozali ko tala ba différentes alors na kati na saleli na komona beauté ya muto na kati na nzoto comprendre ba maladie sur le plan macroscopique et même anatomie macroscopique donc ndenge ba lakisa kabiso oui na ko pesa exemple ba kamati ba pesio dessin batie boy oyo c'est le cœur so bazu muto ba lakisa ba partie nyonso bazu motema ngo ba longoli batie wana batunyo lakisa biso 20 cave supérieur inférieur l'axe biso aorte l'axe biso parfois au fond attend au tala boye aux allez que se retrouver te cœur gauche droite ou piango il faut muto azali ki azali vraiment au atangi ko ça l'a initié donc ko yekola d'abord anatomie macroscopique après ko connaître on a quatre ba maladie na bani ko prendre ba maladie ndenge ni nezali ko loba hépatocarcinome mais rien que nazolo ba bona bitja ke o ba gastrite wana o perforation ba donc on a besoin que motema eza ndenge ni ba poumon eza ndenge ni o ya momeli ya fumeur eza ndenge ni hein donc la lokola biloko on a ba tache de tardure donc ezali un peu et ali facilité mais à partir de wana nako se prendre makasi c'était comme ça na tango ya kala morgue ezalaki d'abord morgue ezalaki populaire ya mama yemo to zongi na kombo ya kala ya hôpital mama yemo et même nyonso ko tabisika nyonso bakena mama yemo tozalaki na morgue mususu na niveau ya la Quinoise hôpital Quinoise o babengi ya Rena Street morgue ezalaki kuna mais yango ezalaki na 3 places bakotia batumi balimi bale 6 places tozalaki na morgue mususu na niveau ya universitaire et umelaki mais universitaire morgue wana bato baneko dirigeango ezali ba ndeko na biso ba baneko tala makambo anatomie et pathologie. Donc, unité à faculté de médecine, je diriger morgue on a sur le plan où est allé en moment. En dehors de ça, on a allé à morgue. Mais, Moussala Kwambome, d'abord, ce que nous appelons la thanatopraxie, et les sciences moko un peu yassika. Où est allé que même dans le pays Moussala n'y va pas autant, au bazakana système Moussou, il y a kolorola ko tumba batu, les sciences on a mingi ba yebi en côté. C'est de cette façon na tango na biso jusque années 60 bato bané ko mbomé c'était des médecins et en mbomé bandi ko leka ndenge moko facilité à la portée de tout le monde mingi tango ba guerre ezozala na nifa poto pona ko kamata ko rapatrier ba corps bato bazonga na bipa na bango il fallait ko ba mbomé. Alors au fur et à mesure maintenant
tango yo comme on n'est pas na biso ba mindelo ba sali ba hôpitaux ba yaki avec les colons médecine illégale. Il fallait ko tanga en profondeur ko tanga to tangi ba fongola ki institut ya mbomate. Donc bah ça on a besoin l'institut la médecine tropicale la force armée des États-Unis. Ah bien non, pendant 3 ans on va former, nous n'avons besoin que de 5 personnes. Batali pe abino, mutali mieux placé awa, mutali azaki na maîtrise na kata autopsie alaki na laki ngamoko. À part ngai to laki muninga wa zalaki ancien monsieur Kabongo. C'est de cette façon to laki formé bisomoko. Lingomba na makambo nyonso bande kokwela mutu akomona na zalaki te. O akoyeko salsa bango. Alors batu nyonso bande kokufela okufa wapi mingi mama yemo. Alors tamba ko yana mama yemo babande kokutanga. Bako senga un service à salaboy. Alors ndenge na mesana ko sala de manière que baka ebele mususu ya rapatriement que muninga Brazzaville akufi na ko kamata na ko sala yango. Omona ale papa tibabia mwana na biso moko tokekuta kuna abia na yebiye papa wana lo atujuke wana za mwana nanga. De cette façon na kotaki na kati na mozindo. C'est vrai que développement de science est beaucoup makasi de manière que papa Kabongo atika biso na mama yemo akei na ina ngalema patira ngalema apemaki atiki musala na ekotika langa moko. Donc nazalaki parmi ya ba ténor o azaleke abani ko former baninga pona mbome mama yemo tazo mbongo parfois nazoke na ndako na mbome mbongo ofuta na mama yemo na kena ngalema na mbome mbongo ke wapi na mama yemo na kena kinoise donc mbongo nyonso banokota na mama yemo après na bani ko se révolter ngabino après tout ezali quand même science et un art. Qu'est-ce qui empêche à ce que na banako lagisa ana banako so ba infirma ba laki mona ba gradué au mona na kati ya morgue na kala ba banako tinda mingi yaki service moko lokola punition tango za têtu en dehors de ça ba continue na morgue to ba tata moko ba komela penza donc service moko lokola rebi moko boye ba ko kipango te yaki non alors ko bana ko former ti na basana. Donc dans la ligne de la base, il former bomber c'est le plan pratique. Former bomber c'est le plan pratique. Alors lingomba bandaki na ba difficulté belé, ko sal salingomba et c'était tout à fait normal, nazalaki incontournable parce que ils allaient ba konzine. Alors sur le plan autopsie, alika ko ambomete, okoyeko yeba ko ambomete sans yeba dissection. Or que na tango na docteur Nzuza azalaki seul médecin légiste. Azalaki yemoko. Docteur Mbomba mutazalaka d'abord kuna ti aiko koma na hôpital à Kitambo. À partir de l'hôpital à Kitambo, abani ko former pe muke mais docteur Nzuzi ine mutala ki base. Après docteur Mbomba eko longwa kuna. Alors moko musutanga lobi nanga ke papa mfo mbanza sengi est-ce que ko tika mama yembote okota na département médical ki mangiste. Na hésita ki monke. Mais ko hésita bi non. D'ailleurs pour ça elle que Kasavubu Koufi, il faut avoir responsabilité à Kasavubu. C'est de cette façon que na tikaki na bano travailler na ye. Mais tant que commis na zo na responsabilité à Kasavubu comme makamuso ezalaki un peu andenge mususu baninga bazaki wana basepela kitabi comment voulez-vous outil ailleurs ayaka mbala moko bana ko assumer ba responsabilité boye parce que ngana lansaki bango défi que non je vous donne 3 à 6 mois. Dans 6 mois on a redresser situation hôpital à Kasavubu que ça la différent. Na pesi ndenge ni ponanga point de vue nanga ndenge ni il fallait ko sala. Donc c'est de cette façon tango mais ko tike baninga ba monaki za kitoko te mingi ba monaki pasi wana alors ba kamati ba ko tia moninga to mesana kana ye papa gari en quelque sorte almena ye ko tika la kana kati na département médical kimbangiste. Donc banda kala on a zalaki déjà le ténor numéro 1 makambo etali thanatologie thanatopraxie na kati ya ville de Kinshasa. Et à part ça tango pe professeur Chomba ou azali que général lelo et azali spécialiste en médecine légale ayeko koya ko kitaya kiti ayeko kota na département médical ki mangisa non na département ya médecine légale avant kota a invité à to kutana kanaye po bayibanaka yaza militaire zala qui est colonel à l'époque bayibanaka na papa Tulenge ou azali actuellement major babia to sakana colonel mokaza na posa kutana na yo parce que na lobaka ba exploit na yo ngabi ngana kozonga na médecine légale te
tito kutani atuninga na expliquer nyonso ayeko koma pe na médecine légale tant comme na médecine légale village à docteur Nzuzi il fallait à ça la relais donc relais eko pesama c'est l'actuel chef de la département de la médecine légale donc l'institut médico-légal yewana alors il y a un grand professeur a talé le nombre d'années à Salina Poto abi non il nous faut institut facultaire médico-légal to bani ko collaborer na yeto bani ko travailler ensemble comment faut-il et loko wana ko kolisa yango et loko na ko komisango yewana ay ko sala institut facultaire médico-légal toko bimisa toko lobana yo bandeko oyo bakoyoka bakoki ko vérifier parce que nakoyebisa eloko moko papa nanga ezali facile te moto atangi ameka kondima makambo so etali na bonzambe kotanga ezali kopesa démonstration lokola 2 fois 2 4 so bike pona ni eza 4 allez on démontrer pourquoi 2 fois 2 égale 4 alors finalement okona mona makambo lokola non makambo na koloba awa ezali makambo ko ezali c'est du vécu nyonso nazoloba hein du vécu question liboso na bande ko metuna chaque fois le pananga pona nini papa banozala sévère pananga na bando mona ke papa banozala papa dangenda banozala un peu trop sévère pananga nakopesa ndakisa sévère dans quel sens mais naza mutu nazali jeune okamati wa embrasser moi si donc embrasser osali ekoboto okino kolala boy bazo lakisa yo okokufa ndenge nini parce que somoke ti okosala ndenge nyonso kosenga bolimbisi de manière que jeune likolo a jeune. Je me posais 1000 questions. Pour nani papa banozala sévère pananga. Oui, c'est vrai. Nazala ka mfidampaka, c'est le faux koloba parce que je me pose mfidampaka ezali nalaki limbi sanga. C'est un terme qui est beaucoup connu à l'église. Donc mutu azali que mutu na tembe. Hein, talaka na kalata na banolo bakabi. Ah, yo penso so capitaine Zembo na oui, on est ba hallucination. Au fond ndika boy après papa so lobi parce que papa lobi besoin de ingeta bino bo vérifier kate alors tant na bani ko vivre ba réalité moko incroyable na bani ko tala ndenge na ko bondela ndenge na ko salam donc nako comme quelque part on dirait muto moko ba initié bo benga ngo ndenge nyoso bomoni hein na pesi ndakisa na projet sida to yaki na docteur Nelson ngana zala ki chargé na ba autopsie na mama yem tant que vous avez une technique très avancée, je vais un test. Dr Malek, bon, il avait 5 professeurs aux États-Unis. Qui curé na mikolo ndenge nini azala ki ko travailler. Na bossa na ate. Na ko découvrir secret moko. Secret moko na ko découvrir bien de ki mangiste ba bien ngote. Keti lelo. Na banotambola chaque fois na photo papa yangenda. So na moni na fandi concentration za makasite na zui photo papa dangenda na tali na se concentrer allez na bondeli mokorango na bossa na te na lati tenir ezalaki na nouvelle morgue kuna l'unique service bani ko sala projet sida wana ancienne morgue zo sala nano biso tozo travailler kuna c'est bien après nde batiki morgue wana après to yeko koma na nouvelle morgue donc morgue to benga lelo morgue kimbuta na se concentrer na tala photo papa na bondeli tana bondeli esili bazwaka indija moko batilinga pene ali travail na total ndenge nozali capable na travail na suka batiki français ba koti na anglais ba disikita ba lobi non spécialiste to na ye to comprendre que na technique moko très avancée yo ko la responsable awa et de l'autre côté to zimuninga na moko na campus azala kuna monsieur Kabongo comme ça docteur Nelson abanda ko sala ba tour pour na kotala ndenge ni boko sala ba prélèvement ndenge ni ba examen ko salama donc l'étude ya projet sida isalama en Afrique hein ba étude autopsie za kamini très avancé on n'est pas na biso ndenge président Mobutu andima kango ba sala autopsie ne pas na bande ko na biso ba ko bela bokono wana pona ko luka traitement parce qu'à l'époque ce ko belika ka sida ba bike mutu na kufi effectivement ba ne ko ravager à l'époque donc et loko moko ezalaki oui papa ce qui siko eloko moko ezalaki wana
ndenge na bana lobaka ke donc na banda ko vivre biloko mosusu na ko lala omona papa alotisi nga ndoto nga nazalaki na conception na nga ntango na ko découvrir papa mfuma longo d'abord na conception na nga ti lelo papa balataka ye te parce que na modèle babanda ko fingela papa mfuma longo à l'époque ceux qui ezalaka ndoki alata facilement papa c'est que bandoki nyonso ki sasa même na mokili oyo baba na lata papa po taki no bimela mutu po aloka donc moi papa balata na image na ye ezate ceux qui na moni papa ezali papa ye moko mutu alobi et tant pe na okena moi na ko vivre textuellement ndenge papa alobeli donc on azalaki en quelque sorte eloko wana bobenga ngo initiation na ebité a on a kata lingomba nete lingomba yebaki déjà donc en dehors de ça lingomba yebaki déjà que na kati na masolo ya mboma ngambo tunazalaki na mutu c'est normal à ce qu'il y a problème ezali ba pesinga mbuta travail kora mbuta ba pesinga problème ezali travail majoritaire ba mbuta en tout cas baza mingi mako ba boyete donc nazalaki mingi na kati ya milieu j'étais trop jeune mon problème boye ba benga papa José papa abi OK na ko yana ye papa meminga to ko feli tata na biso boye ko reza tel na kena travailler to ko feli tata na biso boye ko na kena travailler na ibanaki mingi na milieu ba mbuta donc de manière que nazalaki mo payate na kati na bango na kati na bango jusqu'à ce que c'est vrai na ko zo privilège ko simba nzoto nzoto ya libota papa simo kimbango tango papa mfuma longo ko tika biso na nzoto papa nanga na mona ki était bongi na voyager baninga la majorité to tanga bango bakenda poto bazwa ba via kitoko parce nga sikona tika abeno fona kene pa ya papa mfuma mbanza na kene pa na ilabike papa nazana posa na voyager abi olingo kene na yo zela na talinga bino so na sengi boye akondi mate si on ko sengela na nzela lo sambo na beti prière 3 jours à jeûne na kena bimi papa pardon papa na posa na voyager na kende poto olingo kende kasi na zo biso zela te après tuninga nge musikwe yo zali muta wapi na expliquer papa na botami boye ça va OK to luka ne musuta na okende boye akutuna ngalo oningo kende na yo il faut zela après yo za musa wapi jusqu'à ce que mon colomoso na se révolté abinge musikwe ngabi papa chaque fois tuna ka musikwe banda lelo na komi musinkamba pona tuna ka pona nyo tuna nga musikwe donc ozali muta wapi ozali ekolo nini ana bise bana lelo ngana komi musinkamba abife ko kenete zela na bande ko mituna pona interrogation moko musuna lala boye na loti ndoto wana na sina bali mama Emily na loti ndoto na moni papa mfuma longo aye papa mfuma longo papa dangenda kuntima wana papa asi akufa donc na nzoto atika nzoto aza na bisolution te aya bimbuta muntu nazalaki na maleti moko lokola ba ya autopsie ya noir ya munene so talenga lokola kaka ba lokola ba pilote d'avion d'aviation ba pilote d'avion ba tambla nango abi zwa ba matériel na yo zwa biloko nyonso kende na lemba so komi na lemba kutana na muninga na yo oyo abomba ka formol zwa formol mata okena na campus na l'université okena kwa mbome mama za sote mama mfuma longo mama mvete Elizabeth molonga ni papa dangenda na lamuki boye ndoto tana tali mama Emilinga bi so na yebisi ndoto na loti te na lwana te amonika na donc 5h du matin na lamuki 5h du matin na bondi siliale na bimi na sokoli na zui na bongisi malete bi tongo boye ngabi non nazokene na lemba mais ko banga na yote so ki nouvelle mo ko banga te nazokene na lemba problème ngabi non nazokene na lemba na abi bon ça va OK na junzela na bimi pana ke tana komi na tongo wana karate pe papa bobo aye papa bobo ezalaki adjoint ya papa José yemto banozala na clé mususu na biro papa kuna papa azaki na système ya kosomba formol mona tuk moka 30 litres bombi yango poema ko dépanner si jamais mbuta moko to mutu mo lingomba kofi alors c'est de cette façon tant on a commis na ebise textuellement papa bobo limbisanga na ekozwa formol
opesanga combien 5 litres ngabite na na posa 10 litres pesanga ngo nazoke no bongisa mama mfuma longo abi mama za sauté bon wana pe effectivement mama za ki na clinique universitaire azala ki interne moko muso na fani ngabi namoni mama moko ya lemba linga kende kuna ngabi tika na kende mina rataki mama eli moko muso amati kuna or que mama eli abotami na mama na mama donc na botama mama kulutu akobenga mama kulutu mama kulutu donc mama eli abotami na leki ya mama kulutu malheureusement na zoaka chance onate ale mama eli akendaka so tanto sololi papa bobo azuli kanisi abezu tout ka formule ya 30 litres abimisi nazui na charger nazui 2 bidons ya 5 na tie wana na bongisi nazui matériel kalate mama eli aye tango akomi na réception à côté na kati atali papa bobo azoko chauffer a démarrer ambulance tozaka na ambulance ba koma église kimbangiste ya kareno après azo chauffer yango sima nango mama ya tunobi tongo bo ningo kende wapi habité tozo matana campus na papa ema poto ko no mbome mama ile ningani boko ko mbome mama mama sali nini mama kufi abe mama kufi nana ebisio abe papa ema muta ebisinga abaloki netinga na zalaki na biro ya papa José alibanda wana na sisi ko bongisa forma papa ema ba ebisio mama kufi abe oui mama kufi bon menga na zalaki kuna lobby na poko na 22h ngane mutu na lesa kiye tito so wana mama nga mutu na lesi mama nani mutu ayebisi mama kufi makambo bandi wana na ebisiete na lotaki ndoto na monaki papa mfuma longo aseki na malemba baluki tango akena liboso donc na entrée hôpital akesa papa bobo papa ema lobi alotaki ndoto papa bobo tango aleki donc papa bobo monsieur bobona tango aleki liboso abi papa ema non ça normal te oye kolukisanga formule ora oti formule kati tokone kwa mbome mama parce que yo lotaki ndoto pona nini papa alotisinga pe ndoto te alo banangano papa bobo zo ambulance ozo papa ema kinotika kaka yako lotisa yo kaka ndoto mais non ndenge nini yo intellectuel na modèle yo zali vraiment okone kwa agir boye bakomona biso nini bakomona biso tolingi mama mfuma longo te mais papa bobo titi zongisa formule na malembe discussion bandi tete suka nango nazi formule na malembe wo ezongi na biro bon d'ailleurs neto sali bo toko mata tokeno ko vérifier ngabi formule ezongi nga trousse na nga ya mboma ekotika la te nazui maleto na koti na kati na ye azo conduire nga liboso mama eli na kiti ya sima tokomi na campus donc na université talaka université tango bandi na si o matiti osisi ngomba mbala moko plat à la porte à l'université tango to silisi kaka boye plat porte à l'université tokuti tata moko atelemi wana kimangiste bobaluka boke na morgue to yebiete ate mona kimbangiste baluka boke na morgue na si papa bobo moni ndenge ni yaye baike bozala ambulance ba koma église kimbangiste liboso kimbangiste baluka boke na morgue na biyo moni na bisa ki onini toke to balukiti toke na morgue kokota to koti na morgue c'est morgue universitaire ezali na entrée sokotali na entrée ezali salle ya urgence mais il faut tourner de l'autre côté na sima pensa sima nango le toke kuna donc tant que le kuna to koma boye toke kuta papa Charles batelema libota otobenga ke libota est santo donc bana ba papa donc ba koko papa si ngomang batelema bangoto tanto koti na kiti mbala moko papa Charles posa liboso afonga bip papa ema toujours sima tozo zela yo Zwambongo c'était $400 à l'époque Zwa que nous futa cette fois de décès so futu c'était que nous futa mbongo hospitalisation ba peso cette fois de décès oya obongisa mama batu babandiko ya donc batu babandiko tondo pona nini mwasi ya
bon na tango kala babani ko benga papa dia ngenda te bato bamesala ka mwasa dia ngenda mwasa dia ngenda kofi dia ngenda wapi azaka nzambe baki mangiste bato basaki kirie na keyi kuna tana ke kuna tokekutana na docteur Peggy wazalaki médecin directeur ya nani akoma na projet sida wazalaka médecin directeur na nani na Kimbanseke tokutana ye allez asali pe ba démarche rapidement ya zalaki ale to cette fois de décès na papa ngabi papa awa bato baleki par pudeur na maman ezaki to côté et bon to zo maman to memaye au moins na Saint-Joseph ça un peu discret non ça to même peu na Saint-Joseph kuna bato bakotonda sikoyo atuninga formolo yaki nango papa bobo alingaki to mema formolo papa bobo zonga kono zonga la formolo papa bobo abaruki azongi na lemba ke zongi la formolo tanga zongi la formolo aye nango kozo tozwa ki totie mama na civière to kotina kati papa Charles Alobi to kenene pa nanga kono sali kono bongisa mama kuna papa nanga tala nanu yo muto zo vivre bakamona ndoto tongo tani zo salama bon limbisanga nanu donc ezali ka moi pasi donc kondima wana c'est normal na kondima wana que ce ba lobby ndenge ba lobaka nzambi vo tele to tata nzambe so alobi limbisanga ba face papa mfuma longo bande ko lakisanga donc papa dia ngenda ezala papa mfuma mpanza ezala papa kulutu en tout cas ngana zaki déjà convaincu à l'époque balaki bato n'importe qui te donc ba face moko il fallait constituer bango c'est de cette façon babane ko lakisa bonzame da bango na ngina kondima na ko sakana te botuna mama eli azali en vie boke ne pas papa bobo botuna bango c'est mieux parce que tant que vous allez ko vérifier et ko édifier bato batikali donc makambo bandaki pona ko kamata d'abord à travers ba maman maman fuma longo donc nzota voilà. Liboso simi na libota non limisanga na bosani avant nasima nzoto maman fuma longo na lotaka d'abord ndoto papa fuma longo ya bimbuta muto okende retraite okosala 3 jours ya jeune natanga bi na komi na mawa abi retraite na mbongo te so na kekuna na mbongo te pona ko récupérer na négliger deuxième semaine papa mfuma longo ye abi yo na zolo banokende retraite ozo yokate ali na komi na ngabi peut-être na kokufa papa zo prévenir nga pote soki na kufi na nga nazo chance ya na kena place moko bien na komoyi baba nzembo mawa koyembaka kosenga bolimisela masumu ndenge nyonso allez pour retraite na ke beta 3 jours na beta 3 jours tant na beti 3 jours na zongi na tani ngabi bon ndenge na zaboye na beti 3 jours nanga OK kozonga na zongaka papa landa parce que limisanga place on a sala ko na bosana talaka retraite au côté mardi na 0h ya mardi mercredi au bandi nzala ti samedi na 5h du matin nazalaka na lemba makasi na bano fa na selemba on a lobi non so na kana selemba papa filmer yakao papa filmer so bani na kwa nzambe et c'est là ka ba 18h 19h 20h na kende kuna tenete za ba section ba tiena kota ba commune ngana kende kasavubu kona ba 15h eseli déjà na ke kasavubu kokoma na koma ki kasavubu netra koma ki retard na banzala wana na koma ki faire ba 13h na ke kuta bazo sala ban sisani papa alphonse mtaba no sala sisani na fandi kota salle de conférence kamwa panzi na liboso kutu tenga beso ba moninga bakobenga na mema mbongo na zana mbongo te na ye na elo ezalike obandika ka tango koti na centre d'accueil na elo na kotoba koma ko exposer ba bibembe allez na yoka ka boy mutaso ba di bomoni na naki bomoni papa emate papa ni papa o mwa wapi oya munganga o ambomaka tomoni ete bomoni papa emate ngasi kota na yoki na pusani kama moke pona monana tango amoninga abi papa ngana za protocole papa Alphonse atindinga na benga yo na tuninga bi papa Alphonse wapi ngabi papa Alphonse mwana papa te ngabi aebisi yo nini o alobi na ngana luka papa ema oya o ambomaka abi limbisanga est-ce que papa Alphonse aibinga na tuninga est-ce que papa Alphonse aibinga abi non abi ti papa alobi na nga penza na luka papa ema o ambomaka o asaka na mama yemo na fandi bonga bi bon na telemite na tobano kena na tala kuna papa kimangisi oye ba mama oye ba mama ali bai bazo pesa mbongo wana na tali na poche na moya lelo équivalence na zaleki nango ya 500 francs
Donc il y a transport pour na longwa centre. D'ailleurs écoutez il y a 200 francs. Donc au bandi mular au keti na ndako. Nete futa maka 200 francs na moya lelo. Il faut d'abord na beta makolo banda centre da keti na mular. Alors tana komi na fukami mais siko kama parenthèse. Tana longwa ki na retraite makanisi na ngai ezalaki neti na loti papa mfuma longo il faut na kende kuta na papa mfuma mbanza de manière que na tubela na ibisa ndoto la loti so na ukufa na kufi na kimia mais na ukene kamba ndenge nini na kene kamba ndenge nini mbongo ezate abili kambote na lataka sapato ya bandingari kamwa nani wana lipapa na bango wana na chemise na zalaki nango ya mash court tana komi na fukami papa Alphonse atalinga kutala katalinga bi papa ema ozana poso kene kamba natali na sutuki nga moko abi kende na shenuda yebisa papa mbenza ngambu tunatindio natika likidiba sur place na yebisa papa mbenza mais ayebaki ndenge nini ke bon ke natala posa kene kamba natali ngabe nanaba nakabe no kene papa mbenza nakei tana koti na shenuda na yisi papa mbenza abi papa na ebite posa la binoza nini tala ma ndoto na lotaki sikoyo lobi na banolo ba nazo chance na kenata nkamba na yiko samle nanga awa po awa basisa na 15h papa Alphonse alo banana ko kutana nayo yango na ko peso explication oyo abi papa yema effectivement nga nazo zonga lelo abi papa permettre nga na kenandako na kana se changer après maman a ebité abi papa yema mobimba na yo ndengo zali ko zonga ndako te to kene mbala moko natali chemise natali nanzela nkama ndenge za kamalili bon les kamote abila le Jeff azali to kene 20h na fandi zela to koma 19h Jeff aye basola nini abi papa ema to kene sous le loté to kene ngalo bina tonga abi papa toujours se ma o permettre ngane to kene lobina tongo o permettre ngana zonga na ndako voilà ta una lobine wana bi okozonga te dali yaka to kene lia akoti na kati to lia esili tolie esili allez kofana to fana ki wana tongwetani 5h du matin to décoller na komi na nkamba papa mfomanza azo ya mabiso siko na ko expliquer na fuka mikaka papa abi uenda kuna masa ndagiobele abi kene na mai kene ko sokola na kiti na mai na sokoli tana mati na ye abi didi allez ondatia nake na lie esili na fukami na bani ko tubula bi papa na za muta masumu banaka na za ka muta masumu ndoto loti singa tala papa na za mwana na yobo yambanga papa ngana za laki sur na zo kufa et quel privilège bati ngana kende retraite na kende komisokola na tubeli ni onso esili alors tangu na zongi pesa na makasi nyonso à la grande surprise 2 semaines après siko ndoto na lota ki na moni papa mfuma longo atelemi donc na mbeto pesa bi mbuta muntu telema ozwa sak na bongo sabiloko okende ko za formo na lemba okende ko ambome mama ontoto wa mama ndeko nanga kanisa nano pona simba nzoto mama mfuma longo angaye 3 jours ya jeûne limbisanga papa ozala kimbangiste ou pas to me raconte tala c'est vérifiable moi j'aime bien le pragmatisme c'est vérifiable pona simba nzoto wa mama mfuma longo 3 jours de jeûne na kufanzala c'est de cette façon que on a zonga kina kina kondi mawana kena mbome mama na bongisiye longo pe kuna ne papa Charles na mbinza tito kitina na nani na mon coton na centre d'accueil on a le mon coton na centre d'accueil place ba exposaki papa tali alobi ndengo zaliboye o ko accompagner nzoto wana tina nkamba ti mama kota na allez en dehors des surveillants nazalaki parmi bato bazalaki na kati ya mutuka donc azalaki limisanga soto lobi surveillant donc l'unique civil en dehors ya chauffeur ezalaki ngamto nazalaki tito komi na nkamba mais à la grande surprise bandeko bolanda tozo kende to komi na mbanza ngungu to kota nkamba na mona eloko moko ba étoile basali limisanga basali boulevard donc nzela mibale et landana c'est comme rail
ba étoile nazo bisa bandeko bi botela na likolo makambo na mona te tala ba étoile moko na yebite ce qui peut aller miso ngo ezalaki ndenge nini ba papa moke à l'époque parce que ezalaki abandi ko zanga na ba nani wana te sans commentaire ba kolobelo côté ngami no makambo nazo mona yango te na mona eloko wana ti kokoma to komaki ti nzoto mama ezalaki exposé ti simanango na koti na kati ya mausolée mama ti batiaki ye na bakitisa nzoto na ye basali ndenge nyonso ba silisi muto asuka papa Armand azalaki kotelema papa Alphonse azalaki kotelema tang na ke fukama papa Alphonse alobi nanga papa Emma ozwi réponse na ba question no sozo komi pesa il fallait ozala petwa po simba mama mutu mususu ozali kimbangiste te akoloba nini ça c'est du bluff alors c'est du montage mais limbisanga to tie makamba montage oyebi makamba autopsie yo episa inga kamwa ba niveau moko un peu kamwa makasi bon otala na kati ya makambo ya projet sida si les autopsies pratiquées ici au Zaïre à l'époque bon nokuta kombo ya Lusamuna Nkembo Emmanuel donc quelque part un homme scientifique aucun condiment donc c'était tout à fait normal nous sommes abandonnés comme na pour na ngana banoko na comment comme ngo normal nzoto ya liboso bongisi na libota papa Simoki Mbango zeli nzoto ya molonga ne papa Diangenda effectivement ezalaki nzoto ya molonga ne papa Diangenda mais si manaye tomoni ke obongisi ba nzoto mususu kaka na libota papa Simoki Mbangu yo moto bongisi nzoto ya mama Fuma Mbanza yo moto bongisi nzoto ya papa Dialungana ozali ko observer ba même principe to ba beko nyoso salaki po simba nzoto mama bibi ozali ko observer ba tango wana nyoso ozali ko observer kaka ba principe wana nyoso ndeko nanga mitono ozali ko pesa ezali ko kotisa na spiritualité or que ezali domaine moko muto azalaka na diamant amibimisaka te et ce qui mutu a perdre diamant même na libulu awese landanga ayebi valeur eloko abungisi ako hésiter te kozwa main na ye ko plonger yango malgré ezali cuve o nazoloba na ebite mutu na conscience na ye ke afandi boye non eza na combien de carats eza na valeur nini a se retrouver gain ezate ezali nzoto ta onaza na nzoto na kokoyaka na masumu ebele ba tentation ya yaka ebele na mene vie moko ya li plein na ba problème likolo problème mais na réseau ba awa papa banozala sévère n'est pas nanga même na kati ya libala il y a des choses qui me révoltaient na pesi ndakisa tozala ki chaque fois mercredi tant na ko beta to kene pas papa tant to bana ko beta na suka papa ko yaboye botya nzembo nanga nzembo ya suka bane ko linga mingi nkofo boya bangola ludika isuki ya tumwe enzembo oyo na kati na masolo na ba témoignage ya ba papa na biso so na papa José qui se lokele mais ba papa Bena Nsilo directeur cabinet tangu papa azalaki na mboka ya ba mindele poati kabiso asengaka nzembo oyo ba kopiango face na recto donc ba kopiango nyonso yango bande ko beta tia tika kama okili et pourtant soto kei to beti mana zaki mariette papa atila kinga ba mibeko moko facilité ya liboso na pesi ndakisa parfois na mama to bande ko se comprendre te hein limbisanga ezali bato to exploiter likamona zoloba c'est le plan spiritualité to bande ko se comprendre ndenge nini ti alambiti fona kene mama yemo il faut na mela rapidement nzembo bandi na komi nzembo tata natali na komi na retard tano baka et pourtant ngaka mtu na bise mama lamuka no kyo salangati tana aussi ça na kamati rpa ay mama limbisa nga ereke in OK moyen na tikala komela ti ezate bi c'est pas possible tu m'as dérangé au déranger sobe nanga pona lambeloti a propos ça explication mo mela ti ezate kokoto ebani kokota mokolo mususu kena sans d'accueil beta
ala bo tsanzembo nanga na ibite ko permettre na ibite so to tsanzembo ngo na ibite landa malobeza na kati mais papa journaliste yo penzembo ngo yebi ngo na ko senga oyemba nanga yelongo Sweka mutombe asonga kyunza una ya bando sikotiza pasi yetu mamunu muboroko kangwa ya kangwa kondo kwa nyambu kondo kwa bile muja muja tomo kujo kisama ya kisamu maluyi kwa kisingwa kamba na tengungu basi ya samuna koe puma basa dila lufume kofombe batuta mukosi kwa batongo mengama mema subuka basi za zingia muna mubia zuba yebandiswa mubia mana bandiswa mono isega iswe kwa Yesu kwa mea tuwaye kila kukula makanga mamo makanga kangu twa kanga tubata twe nombe kafwezi kemba kofumbe batonga mukosi kwa batongo tenga mame masumbuka basiza zingia muna mubia zuba ebandiswa mubia mana bandiswa mono isega iswe kwa Yesu kwa mea tumagumiza kutola mukanda mamo makangama kangu twakanga tubata twe nombe kafeti kemba boti sango nyonso te nzembo yo ezalaki nzembo yo papa bani kosenga biso tango nyonso soka pusani alobi botya nzembo nanga siko pona nini alobi ke papa bano zala Petro Severne pa nanga nazalaki marié étant marié nayebi ke kosangana na mama eza lisumu te moko musu nazwi nzela nakei nazwi guitare nanga tobeti aye tango aye komaki ba 0 euro wana ye papa diangende abele tia nzembo nanga to tia nzembo ta kirizma mokolango a telemika kaliboso nanga parce que to bando zala to sali mulongo tana bani ko beta pa natala na nzoto boye naza na sous-vêtement na ebite naza kolala te mus za ko fongama naza na guitare na fukami na pesi ndakisa donc na bolim sangai
na fukami na guitare na ngai na simbi yango boye liboso papa dange na telemi nga natali naza bolumbu na se retrouver na sous-vêtement na bandi kotoka na toki nzoka pomme de la main et bimaka motoki donc ba mbuma penza ya sueur ezima la pomme de la main natali ngabi na se motema ngabi na sali nini ndenge na toka chemise nyonso na tricot na lata na kati nyonso mouillé tango se mouillé papa ye neta bana opesa biso mbota bana opesa biso elembo na gumbaka mutu moya kotala ezate akomi place mabi atenga lemba baluki yake tango na komi na ndako na lali nzela nyonso na méditer na sali lisumuni na moni yango te mawana motema na yeko yebisa mabi na komi moi pena partager na mama ezate na lali pongika bonatala iye abi mbuta muntu tata nanga azali saint okoki kosangana kana mwasi na yote avant oya kosimba guitare po se pesa tata nanga et pourtant naza marié abi tata nanga alingaka obeta musique ya molimo na lamuki boye natali abi na simba ki maman na ba 1h du matin, c'était déjà le mercredi. Tongo tana bise maman na sengio pardon maman to sangnakate il faut so kofanda mercredi yangote il faut d'abord kokono kobete la papa après mercredi là c'est autrement. Alors bi papa vendredi yo kendeke na beko na bino kuna okendeke kuna na matalima yo vendredi to sanganate ngana ki nanda kuna pona kolamela kayo di sikoyo mbula moko mibale misatu mine zemite wana nango botite na molo nanu to botite papa elongo si vendredi dimanche to sanganaka te vendredi to sanganaka te pour que ne beko eza bien te c'est comme le mercredi so musala peut-être na ko sala finalement ningo koma kaka lokola ba mamikala bato batata na mamikala mama pese kanda ke n'est pas pasteur communal on a na bombo tant comme n'est pas pasteur abi pasteur na posa na eba papa mfo yoza pasteur na ngomba pa mfo alonga pekisa bino pasteur tabi ay mobali na ngata na mbeko tenga bi akomi musika benga mbani na to solola na ke n'est pas pasteur na terre comme pasteur limsanga tanto comme kuna tuninga papa mibeko na solo papa mfo malongo mota pesi yo nengo zo ibisa ni pa mama pa azana posa ko botate siko na modèle aboye vraiment moyena kwa koloba na etala makambo na zomona ezate siko le ne a problème moi pe na bota courage na ke ne papa na papa tana makambo na zo vivre ezate ngabite so na bisi papa réalité mais na ke trahir maman allez mon boulot est côté pour mokolo musu natali 0h 3 minutes ngabia ezanango 0h 3 minutes limbisanga makamususu na ibite soki ndenge ni bako qualifienga parce que ça biloko mo mais sans pudeur nous parlons de la spiritualité na katia bonzambe ya papa mfuma longo c'est très important na zwinzela na ba bien non tozana bisoka ka 3 minutes après tout na sali même acte comment boye même scène on a vivant na se retrouver avec un sous-vêtement liboso papa na zonga na zwa des abi pas question après na bani ko se plaindre na c'est pas normal mutu muso ko zo kama likweshi na ye kama osimbie mais yo tango kama to embrasser pas ngo fanda boy pas aux torse nu donc babilo muso na bano vivre et il y a entre parenthèses c'est de cette façon ce qu'on a bani ko kamwa na libota papa c'est mukimbango na kati na bakoko na ye donc na kati na ba papa na biso bazali actuellement ce qui problème ezali omonaka bolukila nga papa ema so na monika papa Alphonse azo lukanga problème ezali parfois na kotana nga bi non na kina posa na mona okaka abi papa problème abi tina kika na posa na mona pama non papa problème tete problème ezate tana ko mona ndengwana mona beko allez na badi ko mitala nga moko place ni na BBC
retraite ezali kate pose nzela okene na retraite bakatango officiellement mais muta ko fanda na ye muta ko fanda na ye afanda lobi non ngana ko sala jeune à 3 jours ngana ko sala jeune il y a 2 jours na sala jeune il y a 1 jour. L'Éternel Dieu s'est fait découvrir à celui qui le cherche. C'est de cette façon que naïbaki et lokwana et nabiloko wana ko moi il y avait une prédisposition. Donc je ne faisais pas n'importe quoi. Et tant on a problème ezali okomona motema komi moto. On a kosala 3 jours à jeûne. Ngai moko na kamati pa fana bimeli maman Micheline na bi mama na kokota jeûne. Nga moko ndengona na kata ville de Kinshasa na bosa na kate moko mususu na lemba papa Joseph abi et moi taringa bi qu'on puisse te perfuser tu es fatigué. Tana tena sia motema ngabi ozoti na ba perfuser nga ndiro yebite. Et mon coïe bien. Donc c'est comme ça, d'un côté, tu es très fatigué. Et pourtant, tu as une gêne. Donc, papa m'a longo encore la kisanga face na ye. Donc, na bo spiritualité na ye. Na libota na ye. Je ne me gêne pas. Moi, comme ça, tu as papa Ange, na kati en pleine victoire. Mais non, na fokami. Tellement. Parce que tu as na victoire. Yangwana. Donc, makamususu zali bon, et elle y passe. Ya solo bandeko tozali kokoba male na suka ya biso. Tolandi ya solo masolo papa ema apesi biso. Ezali kaka masolo te. Kasi ezali pe pona kopesa biso bokebi to e bandenge ni na molimo toke kovanda na batata na biso. Kasi papa tango yo so kobi na musala na yo. Toyebi ete nzoto ya ba papa ezalaka sacré. Ezala nzoto na bango, ezala nzoto ya ba mama, ezala nzoto ya ba koko na bango. Yo zui chance wana ya kosimba yango. Ezali un impact moko te na vie na yo papa nanga. Papa nanga na kati na banzoto na bango na eko kweya na mutu ya suka o ezali ete papa mfuma mbanza ye moko. Na yeba kite régulièrement nazalaki talakaka na vivre foyer moko difficile na vivre vie moko difficile na koyo kolobate bitumba likola bitumba ezalaki facilité na vivre makambo moko ke moyena kwa kozala distrait sur le plan spirituel ezalité mama nyoko mingi et nabundisa mi d'une façon makambo so na lobi yango awa ezali kitoko te. Donc sali nanga et que soit na luka nganga to mutu azali un maître na makambo mususu ya ndenge mususu mais net na ibaye ke ba papa bazali ndenge mususu yango chaque fois sali nanga ezala ke il faut na la volonté à papa de gré ou de force. Donc na raki na solution mususu tangu papa mfuma mbanza atiki biso d'abord mokolo wana nazaki na émission na centre babenga au moins 3 jours avant. Non, émission moko koleka, il faut y avoir bazunzembo parce que émission bazunzembo no salama. Na se retrouver na carte na centre d'accueil. C'est de cette façon tant on a commis pour na centre d'accueil na passé émission et na zunzela à la grande surprise papa ye na tongo na papa tango komi abi batuno papa ye. Quelques minutes après Natala boye papa Alphonse. Oh nazoluka papa ema. Babi automoni papa ema wa quelque part. Azana émission moko. Papa ema tout justement papa mbenza benginga atindinga pona benga yo. Nabi papa mbenza tindi yo poto benganga. Oui papa mbenza tindi nabi nakoti. Kokota nakoti. Ti nakata shenunda. Na landie nakota na ndaku boye. Grande surprise da chambre. Kota kona kuta bango nyonso bazali ki présent awa batandama tout autour ya nzoto papa ko kota kana koti ba fixer nga sikomiso bazo talanga na tali nzoto papa na tali bango na tali nzoto papa na krienga binaza mutu na masumu. Donc cri ali boson na betaki textuellement cri oyo Pierre abetaki liboson kolo yeso tango a vivre miracle alobi pena Christ miracle ya poisson abi toi auprès de moi je suis un pécheur. Ganga binaza mutu na masumu naza na nguya mona ko sima nzoto yote babi tranquillise-toi toko bongisa yo na bosa na kate na tali quelle émotion nazali kolenga libanda nyonso bazali ba musu ba il faut to benga ba choral bazotala ba programme
ngai na yako ibake papa azali susuti ti to bima yeko na ko sala ba programme ko luka formol tout ça parce que maman il avait une rupture ko luka ndenge ni ko so nyonso wana ba prepara kinga ko le kandenge mususuti il fallait les kakandenge en bon moment scientifique ezali. Alors tant on a travaillé, il y a une question na mitunaki o azan liboso na ngazali nani. Parce que na musala wana anatomie na mesana na anatomie ba pathologie mais bela ba corps ba kufaka na mesana nango question na mituna ti lelo tango esili bongisa ye latisa ye ti place azalaki esili papa Alphonse na moni ba papa nyonso bazalaki ba entouré tout autour papa Zwanzela papa na cercueil wo cercueil ndenge ezalaki modèle ya États-Unis importé okoki ko régler yango ko matana ko kita esili aibsinga bon papa ema bima azunga ye moko ameminga ti poko ta chinura soko ti chinura ezali d'abord place à réception après au koti na salon au salon d'honneur a comme si na place à salon la bimisinga atienga la place ya entrée chez nous na liboso tangu na bimi wana kekuta papa ye fakuna telema na basoda na ye belé na kuti ba papa papa Wanzungasa na kuti ba représentant ya lycée le plan national bazo welela biso ba tokota liboso en tant que ba international ba national non likambo itali national yemi to gérer yango ba national allez armée le bité biso d'abord toko kota to sécuriser totali si manango botikali boka kokota bazo wela kokota batala nzoto ya papa Mfuma Mbanza nete nazalaki na somo na kwiti ya formol ale na fandi na porte yango yo na fandi kofana na fandaki keke minutes après na tala na zumu kongo na na pesi doko ndenge na dossier na pesi mu kongo na porte papa Alphonse moko bimisi ngabi tita swa ici na fandi wana kangi porte ya sa vitrette keke minutes na tala on mutu balbaki balona na balona na tala porte za le sous-sauté ba porte non obstacle zate Natali nazomona ba papa na biso to lobaka 26 bango tout bafukama tout autour ya nzoto papa Mfuma Mbanza limbisanga il y a des choses à passer na bafukama tout autour ya papa Mfuma Mbanza na moni papa Mfuma Longo naza kolala te liboso basoda bazo tia ordre ba nationaux baza wana bazo bunda na ebise bango botika kotia makelele botala makambo zo le kaliboso tana zoloba on dirait bazo comprendre ngata bi non botika makelele botala plutôt makambo zo le kanakati bozo na makambo zo le kanakati te ça ne mérite pas botia makelele ya boye papa Mfuma Longo aye eza ndoto te papa Mfuma Longo aye tango aye ake na makolo ya cercueil donc place papa Mfuma Mbanza tiaki makolo na ye a telemi tango a telemi lokola table avant tout tango a telemi ake na batata na biso moko abandi kotia elembo wana ezalaki on dirait gravure métallique so atie ka donc otale lokola libende ndenge ezalaka collé ke bakoma makomi na kati ya libende ndenge ezalaka nuna donc ka na mwana moko ti asilisi ndenge bazalaki limisanga ndenge bazalaki tango asilisi ndenge wana je vais dire une chose tango azoma ndenge bazalaki donc papa Paul y compris limisanga pose tona lobi ya opona nini na ko koza question est-ce que kingani azalaki parce que batu ba mesana nini ko spéculer sans exception donc nazomona bango ndenge bazalaki et curieusement ndenge natalaki bango ezalaki te ke ba mususu bazalaki te bazalaki complet donc eloko e kamusanga ezalaki te ke o kaka bazalaki même bazalaki à l'étranger papa zalaki oyali ndoto te c'est de cette façon ozona nanga ndoto te tango apesi bango elembo esili ai atelemi siko na makolo atelemi tango atali abi mbuta mbetelema
oko limisanga papa azalaki boye hein? Parce que ça c'est la position on a tiaki n'habité ce qui micro na yoso ko laksango nataki papa la position mbala moko na moni papa simanango atali cercueil tango cercueil animisi mutu papa mfuma longo asimbi papa mfuma mpanza bangwana babongi da babongi kana ko kaporte ningani papa e makota natali boy papa Alphonse nazokota na vertige wana nazokota na vertige papa nanga na koti tango na koti natali papa mfuma mpanza na cercueil azali natali bango natali ndenge na tiaki ndenge na zalaki na bon awa il faut na sala Saint Thomas na kiti na meki ko bongisa kota makolo papa Alphonse atoninga mais qu'est-ce que tu étais arrangé non papa j'essaie d'arranger un peu nazo meka ko bongisa un peu côté nani na simbie na fini boye na senti likolo ezali na kena mutu na fini na sentir que non mutu azali na tali bango na tali ba abi ozo zela ni po kanga na kati wana mutu moko azalaki bakotisaki lisusu eza mfumu baka hein papa mvila hein abi me kanga te zunzela kanga cercueil zwa clé kelkete abi pesa nga fungula na pese fungula na poche oh abi mission na yeseli bimali banda kene nayo biloko mususu yali biloko ya koloba te ti lelo eloko epesa nga mawa nzoto toza nango eli nzoto masumu kokanza teke naza différent na yo naza lokola yo naza musumuki. Ce n'est pas facile de vivre le spirituel na kati na nzoto boye papa mais si on a zoloba boye pona ko laksa grandeur ya likambo ya musala na ngate rien à voir tango eko sila bien après ya kotia nzoto papa mfuma mbanza na nkamba na banze salaki ba même semaine wana na moni papa mfuma mbanza ye ayeko loba nanga bon mbuta muntu soza na posa ko voyager okoyiko kene na yo on a par rapport à mutuna ou tuna ki ye liboso tango papa diangenda tika na effectivement donc ayeko loba na so lingo voyager sikoyo okoki ko kene na yo donc ayeko wana sikoyo zaki ndoto abibo vozolele kwende nenda kwa kwenda widi so lingo kende ko na ko kende na lamuki ngara loba kisingombe mais kisingombe na loba kana yeko langote parce que ta partie à kosenga n'est pas papa bana lelo na komi musingombe papa pesa nga pe facilité ya kosenga ya ona kwa loba kisingombe na senga nga kosenga ndeko na ngai mbaka musuze zali pasi banze muso ko tala profondeur na ko kam donc papa na mukena ko ekoloba pour la place wana et fona loba ezali non c'est une prédestination mais le que pesa nga passe mawa masumu nzoto masumu kilo hein papa nanga yali facilité le spirituel na matériel eza makambo mibale bande ko balandi ya solo tulandi na bokebi papa ema ndenge mo utukolo bango le spirituel na le matériel la solo ko ali yango eza pasi kasi na likamata tanzambe quelque part c'est comme si on n'a pas de choix photo sala mosala o poto kabo l'expérience na ye papa ema muta vivre ngo na biso po ete toyeba ndenge ni ntoko tambola na sena ntango émission na biso yango ekomi na suka invité na biso masolo na biso na yeza ki kitoko mingi ndenge équipe rédactionnelle ko bongisa to ebite soki to ko bengisa esusu mbala asima kasi na tango yo to keina ko poser mutuna moko kaka ya suka soki liloba na yeko kozala nini na ndenge to kaboli mo tango ya masolo papa. Merci beaucoup d'abord na ndenge bo invité kinga. Sincèrement, j'aurais souhaité to lo bapona papa emate. So nanga ezala ki to lo bela na bonzambe ya papa mfuma longo na ndenge centenaire na ye. Oko vivre ba réalité boyete sans que makamususu. Donc ndenge na loba toujours que papa Simon Kimbango azali biblique et papa mfuma longo ezali papa Simon Kimbango même na kati na mokili oyo to ibaka très bien que libota bato babotami na kati na papa Simon Kimbango. Donc batata na biso alelo bana na bango bazali différent.
ezali ba biloko ezali ekosenga émission ya 1 heure de temps à 2 heures de temps da biloko boye autant que la téléphone ouvert hein to tie Bible ya pene parce que Bible ya ngonde ba tikila ki biso ne pas papa simo ki mbanke nyonso bokuluka ezana kati na meika ko apporter Pierre nanga contribution mais volume sanga so moni parfois des ba émotion moko lokola kolela et ali passer j'aurais souhaité sincèrement nazala brancher ou ba brancher parce que même les kindoki il faut la brancher même na magie il faut la brancher mais na molimo tango lisumo ezali ozali désactiver et lo que ça passe ma na bango kana 5 pour être bako kancelanga na sia tango yango kana 6 boye merci sur l'invitation na biso ndenge souhait nanga ezali j'espère que prochainement il y aura une autre émission pour être parler na spiritualité na bango. Merci beaucoup papa. Encore une fois, merci beaucoup papa Emma. Puis merci mingi na ba union so balandi biso, ezala nzela internet, ezala na télévision, to bamsusu bakoyo ka bande sonore na radio. Toton belibino en tout cas, merci mingi pe kimia pe boboto o mabota na bino. Nde tokutani mbala ya sima.